Lelo bani ya Kolo Congo démocratique bani ya Kinshasa esango mingi ya kokota na ba terrasse na bino na ba salon na bino bipai biso bozuri baku ya kolanda canal Congo Télévision mbote na bino banso lelo toye poto meka kosolola mai matali mboka na biso Congo démocratique boyebi yango malamu Mobutu zana yango mobu ezali koya yankoto mibale na tuku mibale na misato 2023 maponami makosalema kati na mboka mangomba ya politique bazali komilengele na ngambo ya seni mwana mboka Denis Kadima azali kosala pe manso te maponomi salama na ndenge ya malamu nzokande bato ya mokili balobaka soki omoni ndoki belela lelo bandeko basusu bameki kotala lolenge makambo ezali kobongisama pona kolekana maponomi bamoni te mayele mabe ebandi kokoto bamoni te potopote bandi kokoto yango bato batelemaki babeleli pona kosenga na seni elongo na mwana mboka Denis Kadima ameka kufungula miso pe atala ndenge nini makambo ezali kolengelama na ngambo ya etuka ya Sud Ubangi pona kolengele election to pe maponami mobu ezali koya yankoto mibale na tuko mibale na misato talati na mokolo ya lelo masolo ya mbala kaka isalami pe topone koyamba pona bino mwana mboka René Bonganga oyo nakopesa mbote tata mbote ndeko mopanzi sango mbote pe na ba technicien mbote pe na bato bamesani kolanda émission na biso ya bosolo oyo tobengi na kombo ya polele. René Bonganga zale mokambia le bembiste lisanga ozami na kati ya mouvement de libération du Congo MLC longo na prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo elongo na ye tokokende penza lelo na etuka ya Sud Ubangi na gembe na ngumba mokonzi etuka pona kotala maponomi bazali kolengele yango ndenge nini seni ya Sud Ubangi esimbami na maboko ya banane c'est vrai bazali ba congolais c'est vrai bazali bana ya Sud Ubangi mais bazali banani pona nini kaka bango pona nini bato mosusu te ezali makambo tokolobela na masolo ya mokolo londe po bazali komona na bilili wana bandeko babimaki na balabala kotambola pona kolakisa mécontentement na bango na makambo malekaki kuna na ngambo ya Sud Ubangi na kanesi mwana mboka René Bonganga elongo na biso akomeka kozolo na biso pe kopesa biso biyana mituna miyeto bongisi na tina ye pona masolo ya mokolo na lelo ale René Bonganga tobandi masolo na biso ya mokolo na lelo boni etuka ya Sud Ubangi. Merci beaucoup pour la maloba opesi ngai. Etuka ya Sud Ubangi ou province ya Sud Ubangi ezali malamu kimia ezali. Kaka kola uti koloba na introduction na yoana mwa mbilinga ezali pona makambo etali seni ya Sud Ubangi. Mbilinga ezali kaka ndenge uti koloba ke soki omoni ndoki fo belela. Na Sud Ubangi kuna ba moni ndoki yango ba beleli résultat na yango ezali bilili otomoni ke bato batelemi bato ya ba parti politique nyonso ezala parti na ngai MLC bozomona bazali na kati ezala IDPS parti au pouvoir bazali na kati ezala AFDC oya sénateur Bat ezape na kati ezala parti pe CCI oya Mende bazali na kati wana bozomona pe bilama mususu ya jaune ezali bato ape perde na mukuse manifestation no bozomona ezali bato ya union sacrée biso bato ya Lamuka na bato ya FCC. Pourquoi bandeko bazali komona bato wana bazali komona bato wana parce que mbilinga ekoti kuna ba élection ya 2006 elekaka na yango ezalaka bobele CP ou bien responsable ya seno azali wana makelele bimakate ba élection ya 2011 tokeipe makelele bimaite ba élection ya 2018 tokeipe ata mwa makambo ezalaki meto lobaki te tokende na biso mais soko moni lelo bato batelemi et puis parti politique nyonso ba tendance nyonso confondi c'est-à-dire likambo ezali likambo yango ezali penta nini pe motalinga pelisa moto na Sud Ubangi na ngambo ya seni ezali nani likambo ezali boye
seni asengaki a recruter bato ya sika pona makambo etali maponami basalaki mpe bateste me mopanzi sango likambo ya kokamwa ke na seni ya Sidi Ubangi bato bazwi teste wana kaka bato ya parti politique moko parti nini parti ya kulutu na ngai Jean Lucien Busa CDR me bato bazwi bato wana kaka bato ya territoire na ye kaka bato ya secteur na ye kaka bato ya village na ye c'est-à-dire na Sidi Ubangi toza na Kungu comme territoire Bujala Libenge ville ya Zongo territoire de Gemena na ville ya Gemena. OK siko na nyoso wana balongi kaka bana ya Bujala kaka bana ya Bujala et puis Bujala nyoso te po Bujala pe za ba secteur ebele mais izuka ka secteur moko oya kurutu na ngai Jean Sebusa totali bato batali o mayele oyo secteur oyo ezana ngo elikie oui to ko ba za bato CDR ba leki biso na mayele peut-être ba milengela ki malamu koleka bato CDR ba milengela ki malamu bo bato CDR yango ba milengela ki kaka ya secteur na ye mais bato CDR mususu pe bazana kunguti ba mususu pe bazana zongote ba mususu pe bazana Gemena mais bato parti na yo bazwi kaka oya ye ya secteur oya ye. Vous imaginez bato bazana mayele kako ya ye siko toye koyeba ndenge nini na seni ya Sidi Ubangi moto azali chargé na makambo wana recrutement pe formation cousin na ye kombo na ye ya bwana ye moto azawana même numéro 1 ata totiaka makelele te numéro 1 ya seni aza pe kaka moto a territoire na ye bon wana eza likambo te po soki to telemi na mbalo yo parce que to moni mbilinga tese yango nini kaka bato a secteur moko bazwa soki ezalaki bato a parti na ye mosusu bazwi par exemple na Kungu na Zongo na Gemena na Libenge tokoloba bon bato a CDR baleki biso na mayele po ezwi kaka bango mais bato yango a CDR kaka ya Bujala et puis a secteur na ye ya Likao mayele yango a CDR yango kaka ya village na ye ya secteur na ye esali buntu ndenge toza wana bandeko mosusu a CDR bazobenga biso balobi non o ezali injustice tomoni yango ke ezali injustice balobi ke tomoni ndeko oyo parti na ye eza nde mpo na famille na ye bon parti na ye bato ya liboso baminimizaki yo makambo moko boye baminimizaki nini ntango akomaki député ntango akomi ministre amuna ye kotia kaka mwana na ye azalaki mpe eli sénateur ntango akomi sénateur akomi ministre kuna mpe kaka ndeko na ye atie kuna abi makambo wana totiaki yango ka mpenza te po toyebi ke CDR ezali parti ata ndenge tobengaka parti sectoriel mais il faut pas tenir compte na mwa batendance nyonso mais députation siège ya CDR atikeli kaka mwana na ye sénatorial siège ya Sénat atikeli mpe kaka ndeko na ye c'est-à-dire ezali parti ya famille elikambo oyo ekoboma parti wana ezali likambo oyo touti komona soki ezali maguyo esalemaki ifola yeba kabola ata moto a CDR moko akungu abimi motu moko ya Libenge abimi motu moko ya Zongo abimi mais oyo babimi nyonso kaka bato ya secteur moko na bato ya territoire moko ekomi mpe mekotate mwana bato mosusu ya CDR ya nyeti ya Kungu par exemple basepeli te ya Gemena basepeli te donc dénonciation oyo na bato ya CDR baza na kati po baye komona ke te CDR finalement eza nde parti ya secteur Likao eza nde parti ya territoire ya Bujala ou bien ndenge nini po soki ezalaki bato ya CDR basala baformation bango nyonso esika moko te bato oyo bayokaka babombaka mateya wana kaka bato ya territoire ya Bujala bato ya secteur Likao nde likambo ezali kuna yango wana baparti politique wana batemi mpo badénonce
na kati ba parti politique wana nyonso parti na nga PMLC eza na kati to monde na ndela ya bilili mo jambe akoko sunga biso bien que ezali bilili ya ba photo ba kamata ki to monde bande kama ngombe ya politique belé bazalaki na kati ya marche wana pona ko manifester ko talisala mokili mobimba te ba sécurité na ndenge makambo ezele koleka netuka ya sud ubongi epai wapi bande ko ya convention des démocrates rénovateurs CDR ya mona mboka Jean-Lucien Boussa Tonga bangonde balongi na mosala esalamaki mpona koluka basale recrutement esalamaki mpona koluka bato beba kolengela maponomi na ngambo ya sud ubongi ndenge nini kasi tomone mpe na nzela ya manzaka na kati ya memo oyo bandeko basinye memo ya mwana ya MLC ya FDC RADESO IDPS CCI na ba ATD voilà ozomona wana we lolenge nini kasi bato bazalaki ebele mais mokumba wana nyonso lelo bamatisi yango na mapeka ya MLC René Bonganga ndeko na ngai likambo oyo na ye na etando ike ezali bongo tomoni ba drapeau ya ba parti politique ebele ezali wana na memo wana pe tomoni ba parti politique ebele signé voilà mais lelo soki okei na ba etando ike okei na ba réseaux sociaux c'est le MLC parti ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba ezali vilipande basuki wana te bazali kofinga mwana mboka Jean-Pierre Bemba na bato ya parti wana marche oyo basalaki contre CDRT marche oyo basalaki contre Jean-Lucien Boussa te marche oyo basalaki contre Seni moto okoki korépondre ezali nde Seni ke makambo bino bolobi ezali lokuta mpe ezali solo mais tomoni nde ke parti ya kulutu na ngai Jean-Lucien Boussa yango ekomi porte parole ya Seni na ndenge nini kaya mwana muti kolobela yo wate butu mo ikofinga kombo ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba butu mo ikofinga MLC mais MLC ezali ka parti moko na kati ya baparti wana nyonso bon pona nini kaka kombo ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba pona nini kaka kombo ya MLC et puis bato bazali komituna marche wana bakendeki kotika memo epai ya kulutu na ngai Jean-Lucien Boussa te bakende kotika memo na parti CDRT bakende kotika memo na bango na Seni mais oyo CDR etelemi elobi soki kaka président Seni Sidou Bangalongui bato bakokufa toyebi tokangi ndoki solo na ndengo wana tokozonga nsima te mais nalingai naloba mingi mpo bandeko bayebi te nini bayebi te parce que eza pasi kulutu na ngai Jean-Lucien Boussa azali mwana oyo MLC informé kulutu na ngai Jean-Lucien Boussa na président na ngai ezali likambo ya MLC formé Jean-Lucien Boussa to pe MLC bénéficier na expertise ya Jean-Lucien Boussa René Bonganga nako limbola yo malamu Jean-Lucien Boussa po akoma na MLC ngai o nazoloba na ndeko na ngai askufi pete asalaka na DG yawa komona ye Didier Mbwese tokenda biso mibale tina ndako na ye tosola na ye et à partir wana to bandi ba démarche tango président ye a nommé kulutu na ngai egwake ministre ya sport nde Bemba ye koloba bo kozwa ye asalisa ndeko na ye komata ya mutu nyonso yango wana tozwi totie ye wana abandi mosala malamu bato bayebaki ete ayebani tolakisi ye na bato akei na kombo na MLC na baélection na Bujala azwaka bavoix ebele na kombo ya MLC bato bayeba nanu mpo bato bazoyeba makambo yango bien te na baélection ya 2011 akende na ticket ya MLC azwaki combien 60 000 voix oye azwaki na kombo ya MLC mais tango atiki MLC akei epai ya Kabila azwaki combien 2500 voix bato bayeba différence wana azalaki député élu na 2011 na couleur ya parti na ngai azwaki ba 60 000 voix mais tango atiki biso
akepa Kabila papa sangana Kabila ba bundisa Bemba azwaki 2500 voix to ko décoter mingité pour ceux qui te lobi makamususu ezali pe soni pe mawa moi to loba ezali te. C'est ce qui prouve que tant wazali na MLC bato balingaki mingi et puis balingaki na kombo ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba balingaki na kombo ya MLC mais lelo tala makambo ndeko azo sala tozana na ba groupe WhatsApp banko o esika butu moi bato ne bazali ko finga mwana mboka Jean-Pierre Bemba mwana mboka Jean-Pierre Bemba azali moto ya ko tinda bato ba finga ka bato te pona ba 4 coins ya monde kombo ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba yebani na 4 coins ya monde kombo ya MLC yebani soki okebe me na Afghanistan otangi kombo ya Bemba bakoyeba ye okitia wa ndenge tozana seya wa otuni kombo ya Bemba bakoyeba ye Bemba zana posa te aleka na media ou betinda bato bafinga bato po ayeba na te MLC banda 2006 MLC depuis 2006 tozwaki ba député belé 2011 Bemba zana prison tozwaki ba député belé 2018 et puis tozana opposition ezali parti oyo ezali te pona Sidou Bangi bitumba ya mboka oyo Bemba azali ko bunda ezali pona Sidou Bangi te ezali pona Congo mobimba pasi oyo mwana mboka azali ko nyokwama Bemba ezali pona Congo mobimba et non pona province Équateur azobunda pona Congo mobimba azobunda pona bato banso me bande ko lebi Jean-Pierre Bemba na nyoso na pa ko bundisa ino sacré René Bonganga na landaki ndeko wana alekaki na chaîne moko Songolo alobi ke na makambo oyo bazore vandike droit na bango po senie komo na mulongo pona bango ezali ke mwana mboka Jean-Pierre Bemba azali ko bundisa union sacrée mais na seki et na ko profiter na émission na yo bato bayeba nani azali ko bundisa union sacrée nani kasi kulutu na nga Jean Lusebusa ye moto azali ko bundisa union sacrée olingo baola makambo to polingo sani ndeko René Bonganga nazali ko ya ndeko le bameke Jean-Pierre Bemba atako sana kati union sacrée mais ye mo bundisi monene union sacrée na kati ya Sidou Bonganga na ko lakisa yo nani azo bundisa union sacrée union sacrée tindi candidat na Mongala kuna MLC azali pe na ba ambition ya ko présenter candidat lobi te na tiki à respecter mot d'ordre de l'union sacrée. Candidat ya bimi kuna biso to yeba kite soki azalaki anani mais na émission ya cadre ya kulutu na ngai zalu sebuza ndeto yeko yeba ke candidat ezalaki nde ya bango abeti to balobi candidat na biso na lisala azui candidat na biso a gagné mais bato to ezala bango na union sacrée donc bango ne bato ba kwesi candidat na biso union sacrée candidat union sacrée ya biso union sacrée na Mongala akpei candidat ya zikuna ya nani ya zalu sebusa ezali ngai te bilili ezali cadre na ye alobi yango publiquement mais comment tozana ye na union sacrée abundisa union sacrée soki bandeko bazoyoka te pas sosola lisusu malamu biso union sacrée totindi candidat na biso mais ye a soutenu candidat mosusu le candidat na yona a payé biso et puis ce qui est grave azali ata na député moko te kuna mais to éviter le lenge nini boto bakaka azui omoni elembo preuve ya moto azali ko bundisa union sacrée yiwana mayele mabe wana ye bandi lelo te ozoyoka nana kosela moto likambo te candidat union sacrée a payé candidat Félix na Mongala akpei Jean Lusebusa moto akpei si po union sacrée autorité morale nango ezali chef de l'état candidat union sacrée akpei ezali candidat président de la république akpei nana akpei si Jean Lusebusa c'est que bango ba milengelaki penza ba pikaki pende ndenge ba mais ata ba milengeleki tozali na union sacrée il faut to ba mundu kobo moko soki milengeli oyo ko ebisa baninga tete ngai na tia kuna na milengeli bonabo mais ozo beta na CC candidat Jean Lusebusa a payé union sacrée na Mongala
candidat ya Jean Lucien Boussa c'est candidat chef de l'état na Mongala. Ozoka, je pense que ba Congolais ba sosoli nani azali na union sacrée ou nani azali na union sacrée. Très bien. Voilà. Na kati ya memorandum bande ko ba komaki ya tulaki sek na nzela bilili ndenge ba tambola ki na marche na bango memorandum bazali abasengi na Denis Kadima mokambia union sacrée mokambia seni aleka na kolongola bato batia ngamba sep ya seni kuna na Sud Bangi pe batia bato mosusu pour ma pona message de ndenge ya malam. Est-ce que c'est possible? Ezali possible. Ezali possible et puis na réformer OK démarche wana ko musika. Na ko tangela ba kombo bato bazana seni wana. Tozwi ndongo ezali numéro 1 Motabujala. Territoire moko na Jean Lucien Boussa. Tozwi lisusu Prida Ndongo. Demi-frère, il y a numéro 1, territoire Boudjal. Tozuli sous troisième, Prince Ndongo, cousin, territoire Boudjal. Ozok. Tozuli sous Fisto Ngassine, beau-frère, Yandongo, territoire Boudjal. Tozuli sous Poclé Alika, fils adoptif Yandongo, territoire Boudjal. Toye Tozui, Raf et Bamba, neveu Yandongo, territoire Boudjal. Toye Tozui, Jules Abouana, fils biologique, il y a Abouana, Bango tout, territoire Ndongo. On a chargé na recrutement et formation. Vous imaginez? Et puis Bangoana Nyonso va diriger Seni Afidou Bangemo Bimba. Donc dans le secteur il y a les chaos. Bangonde bako kamba Seni Afidou Bangemo Bimba. Yango to edisi Kadima. Toboite tondimi bazana mael. Anile na no test wana. Asala test mususu. Abenga bango ba yawa batanga bango ata na studio na binowa. Ba pesa bango ba question na batanda nyonso. Soki bako zwali susu tondima ke bazui. Kaka secteur wana nde l'équipe a tenu sur la maille. Vous imaginez? Donc Babiloko wana ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien. Kulutu wana mayele mabe wana ebandi le loté. Mais mutu yango pe ndeko René Bonganga to kende pe pa to zonga pai Jean Lucien Boussa Tongba. Azan bino kati MLC. Azaki secrétaire national général adjoint chargé à idéologie question stratégique et mouvement de libération du Congo MLC. Azaki nganga maye de pour l'engombe MLC. Est-ce qu'Azali moto le la koko bundisa ngomba la mouvement de libération du Congo na Jean-Pierre Bemba? Mais preuve ezali wana preuve yomoko Holandi. Holandi bilili parti politique nyonso temaki. Mais na kombo na batu na ye kombo kaka ya Bemba. Parti politique ndenge bandeko bazolanda wana eza ba drapeau kilikili. Mais kombo ya parti o bazolo bakaka kombo ya Bemba. Bemba sali nini? Bemba zana Kinshasa. Bato ya gemena ba monike ya tuka injustice ezali. Batelemi comme ba parti nyonso. Pona nini te alobi pena responsable ya IDPS. Pona nini pete alobi kombo ya Bahati Lukwebo. Pona nini pete alobi kombo ya Mende. Pour aller péter à l'objet combo à Martin Fayou pour pas tourner par tambour. Est-ce que la leadership peut-être assez de banquier par là? Leadership. Leadership à Congo. N'est-ce que c'est une affaire de père et fils. J'aime ce que ça a été moana. Azalinde moana ko la na pepani. Bemba ye azo bunda bitumba ya Congo mobimba. Bemba za la souci ya Congo mobimba. Ye azala problème ya Boudjala. Différence ezali. Parti na ezali parti moko sectoriel. MS ezali parti moko national. Leadership yango ndenge nini? Oko kita wa utindika ba micro balade na seawa. Kombo mi balona batuna. Soki bakoye ba kombo wana ndenge to fandi yawo. Non, Bemba bato ba yebi Bemba te. Bemba ezali constant na bitumba na ye depuis abanda. Achanzaka te. Azana ligne oyo ya banda. Bato mususu na ko profiter na répondre na maka mususu. Papa to mususu balobaka non to Bemba sana Kabila bono. Bemba azalaka nommé na Kabila te. Bemba pretaka serment lo lenge moko Kabila pretaka serment. Mais azalaka na Kabila. Ko sala na Kabila ezali lokola ke yo ye Kabila nommé yo ministre.
a nommé au premier ministre, a nommé au DG, a nommé au boy. Mais Bemba ko zo ordonnance c'était au signature yé. Bemba zali a terme nene pour que kimia ezonga na mboka, Congo ezonga moko, constitution tozana yango. Bemba ba nommé était Bemba prêta serment. Le lenge moko Kabila prêtera serment, le lenge moko pe Bemba prêtera serment. Mota ko zoelo ko yo que non Bemba ba nommé ki na Kabila bonabo pas du tout. Lokuta eloko ba to ba bosa na kayangwana. Pourquoi le baquet? Oui, moi, je suis à travailler Kabila, oui. Moi, je suis à travailler Kabila. Kabila, Zaka, vice-président, il y a un conflit de Kourené Bonganga. Vice-président, il faut y contester. Et Zalaka Kabila, Bengi Bango, a nommé le vice-président. Bafanda que c'est comme Messamona Kabila, Basale Moussala. Et Zalaki Bitumbo, Kana Kabila Sikamoko. De Kourené Bonganga. Et Zalaki Nengeni. Et Zalaki Flori. Yaka okomi boite Bemba zalaki na oya ngam Kabila zali na yo ngam bo toza ba congolais totika bitumba bon nga bitumba na ngana zwaki boy makambo nyose bonga il faut to sa bon de kuna ngata bitumbe sila to yokani o yokaka dialogue ya Sun City o ba signaki bango nyose wana ba yoka moto ya ganaka moninga azalite ezalaki volonté ya bango nyose likamwana libunga batona baye bakate. Quand on a bandé qu'on a biso même à FCC balobaka Kabila a unifié pays, Kabila a doté pays bonabo, mais va ça la erreur. Faut attendre un peu comme boya Bemba. Pour Bemba peut soke poyaka. Bemba kamone salimati. Vous comprenez? Donc ce n'est pas dire Kabila Bemba yaka tout ça. Donc le compromis est là que Zoma qui n'a pas ngonyos. Vous comprenez? Pour Bemba dirigeant ko yaye Kabila zaki na we côté tout comme Barubero a bonabo. Donc Bemba prêta serment ba noma Bemba te. Ba noma Bemba vice-président te. Moto akoluka ordonnance yo kino ba noma ki Bemba bonabo akozwa yango te. Donc différence na batu ba yebango. Et puis nyonso wana. Bemba a mis se sacrifier na bolenge na epona école oyo. Je ne sais pas ça bien très bien. Quand bazolo ba ke Équateur ko koma bilanga ya mbila, bilanga ya café. Ye azalaki wapi? Kaka lelo Bemba sali ya bimi. Ce n'est pas sérieux. Ce n'est pas sérieux. Kulu tola zali problématique. Na ebiso même kambo bande ko ba benga na bujala. Oto benga kana bujala stade ou teremoleka. Azuri kanisi malamu wasale la bango stade bonabo. Elingesi lao alongola komba moleka. Ati akomona ekoma stade busa. Bande ko buta balobite soki bongo aya pikola stade yango akende na ngokuna na likao. Ozamona. Et puis ezali mbala liboso te. Oyebi ke na tango mobutu. Notable na biso mususu vundo we mota simbaka na loboko ya memare pana mobutu. Ba occasion ba opportunité azwaki na tango mobutu. Ezali kurutu na biso vundo we. Mais oyebi ke na vundo we ba sola resute. Eza ndenge na ye. Ndenge na ye bobele bongo. Eza ndenge na ye. Na kurutu vundo we bobele bongo. Bon, ils ont un mais bande ko baye bako ça la part des choses. Bako ko comparer ou ba luka te na mafinga ba comparer Bemba na busa. Vous comprenez? Mais pour la comme leader, les alliés ko kosela ka batu makambo, ko tinda ka te ba finga batu comme leader. Et c'est ngeri pe na bino baka na bana mangomba ya politique. Baye bozali ko kamba mangomba ya politique awana kisasa. Bobongisa kape bato na bino intérieur ya mboka. Bo pesa bango pe malakisi, baye bakape ko milengere ke soki makambo maye, ba pikangui, ba telemangui, ba kwela kama kale te. Tango mosusu pe bandeko ya cedeur, ba milengere ke malamu, ba bonga makidenge ba tuna ba lobaka. Yango ba remporter na ba étape nyonso di bongo na bango ezali wapi? Ndeko René Bonganga. Donc cedeur ya kungu bazama elete. Cedeur ya libenge bazama elete. Cedera zongo bazape maelete. Cedera territoire de Mina bazama maelete. Cedera ville de Mina bazama maelete. Donc kaka bandeko ya yende bazama maelete. Kaka cedera ya secteur na yende bazama maelete. Ce qui bazama maelete problème exact mais biso do sengi na kadima a organiser test wana mususu. Donc totala. Ce qui kaka secteur wana ekozwa. Mayele mabe ezali wana.
Mais na biso preuve soki mayele mabe ezalité pour nini bango bazolo bake soki ndongo alongwi soki sepe asidu bangalongwi bato bakokufa papa on que bakozonga lisusu retard ndeko bazonga retard ta ezali pepa bazonga retard nini basala ta permutation bazwi ata oyo aza lumbasi batindi kuna bazwi bawana batindi boy biso tozali d'accord tozolongola te ye po ke u MLC zwa ndenge bango bazokanisa te otomona esika ndoki ayebani bazoloba na seni bazosenga na seni mais bino bolingi bato bakanga minoko baloba te bokomi ba porte parole ya seni bokomi koloba na esika ya seni réponse ezali claire ndeko mabe ezali soki baza komi se reprocher na rien soki bato na ye oyo bazwi bazali banganga mayele tozongela nano teste wana bongo toyeba eza na problème te mais ata bongo soki azali innocent moto akosamba ezali nde seni koloba te nayebi likambo wana te mais ezali butu moi nde soki na talisi yo oyo bazoloba na kombo ya mwana mboka Jean Pierre Bemba ezali somme pimawa mais mokili eza bobele bongo bandeko bayeba ke tango Équateur ezo souffrir moto azwa risque lokola Bemba azali te moto ya tika bumengo ami bonza soki liwa ezwa ye mpona bana Équateur lokola Bemba azali te et puis bitumba ya Bemba ezali te mpona province Sud Ubangi ou mpona territoire ya Bujala bitumba ya Bemba ezali nde mpona Congo mobimba mais yo mutu oyebani na kombo ya Bemba okomi député na kombo ya Bemba lelo obalukela Bemba otinda bato bafinga ye toyebi makambo ebele tokoki koloba mosusu awa te ese oyebi bandeko mosusu na biso bakende kosenga baposte ministériel epai ya Félix avec comme message que non tia biso tozala baministre biso nde tokobundisa Bemba na place na yo ese oyebi yango matondo mingi papa kitenge akufa paix à son homme a révélé biso makambo na nyonso tala tela ye azobunda wana ke toko se ministre po soki yo obalukeli biso ye net azana yo kwe moko abundisa toyi makambo na nyonso. Merci beaucoup matondo mingi René Bonganga merci masolo zalaki masolo spécial alors caméra na biso yango aneza liboso na yo bana kisasa bazali kolanda biso mingi penza ba kambia seni ndeko Denis Kadima président seni oyo bandeko balobi bazali longo na ye balingi ba premier seulement ndenge sengi na 2023 mais condition kaka moko ameka kulongola bato bazali kokamba lelo na ngambo ya Sidu Bongi olobi na bango boni mingi penza na ngambo ya seni poto soki sama solo ya lelo. Merci beaucoup, je pense que tozela kaka te tango likambo ekoi bato bakufi bongo to ya rapidement kozwa solution. Kadima à prendre le dossier en sérieux. Parce que province Équateur, il y a Sidou Bangui, et qu'aucun na ba élection na bato wana te po bazali bien identifié. Et réponse ezali wana que bato e bazali ko répondre na place seni ezali parti politique connu. Donc à tirer conséquence rapidement ce qui a beaucoup organisé. Ba test azwa ba wana permettre bango côté mosusu. Azo la biso ba mosusu baza côté mosusu ba ya na Sidou Bangui. Wana ezali proposition liboso. Deuxième chose on a koloba na bande ko nyonso oyo bazali ko utiliser bango ba finga mwana mboka Jean Pierre Bemba ba yeba ke kare za mulai Bemba ayebani 4 ko ya monde ba ko réduire yete ba pesa bato bazo tinda bango mateya ke to yebi bino pona mutu wana Bemba azali bitumba ezali pona Congo mobimba pe pona ba congolais ezali pona kwa moko ya république. Voilà, on a un analo banasuka ngwana. Matondo mingi René Bonganga Mokambia le Bembiste, structure spécialisée na katia mouvement de libération du Congo MLC na kanisi bolandi biso na bokebi penza pebi ya na pesi na mituna meye to bongisa ki pona ye lelo tozalaki mingi penza na tuka ya Sud Ubangi epai wapi mwa mbilinga ezali penza na ngambo ya seni bato bateme na ngambo ya seni kuna na uba na Sud Ubangi mulongo penza mozali te sengela bakambi ya seni awa na veille province ya Kinshasa bameka kotala équilibre pezala kuna tomona pe bato ya Kungu tomona pe bato ya Zongo tomona pe bato ya Bujala tomona pe bato ya Gemena ekozala penza malamu eza kaka te bato yesika moko ekozala penza likambo ya malamu mingi te botondi na yo René Bonganga botondi pe bande ko banso bozaki ba ko ya kolanda biso bande ko boyoki masoyeleki awa
porte na biso eza grandement ouverte. Tozwi son de cloche ya mwana mboka René Bonganga. Ceux qui pena ngambo na bino bozali na likambo ya koloba maboko na biso ezali polele tozali CCTV tokoyamba pe bino tozape son de cloche na bino. S'il faut une confrontation mo ke salema awa bino bofandi René Bonganga fandi bolobana pona komema clarté pa ya bandeko tokosala yango. Botika na malamu kimia boboto pe bondeko o mabota mabino Moron Jambe Aleka Bongo Mobu Christian Banzolo Romain Makonda Mbangi Makanga Bruno Nzinga Fiston Atunga Matonde Mingi, sans oublier Dieu merci Kifu Olivier Longango Bikila sima ya caméra et monsieur Okomina Soka Kimia boboto pe bondeko o mabota mabino bye bye.